Eza mawa na souci. Boyoka lisolo oyo ndeko mwasi atindi. Ndeko mwasi abanda na mobali na ye ntango azalaki na age ya 15 ans. Na 15 ans balingani mbala moko. Ndeko mwasi aye kozwa zemi, bafamille na ye baye kotika ye epai ya famille ya mobali. Famille ya mobali ezwi ye. Ndako ya famille ya mobali ezalaka monene, mais mama mobali alobi, comme mwana na ye ya mwasi ake kosente mwana bato, aza kopunir ye. Bachambre ezali, mais ndeko mwasi akoki kokota na chambre moko te. Ye na mobali na ye bandolala na salon ti akoluka solution mpona mwasi na ye na zemi oyo aza nango. Bakomi kolala na salon na mobali na ye. Souffrance, ndeko mwasi atuta pondu, ndeko mwasi akende wende. Donc ndeko mwasi azosala nyonso, pasi elekaki moyen te. Mais moyen afungola monoko aloba eza te. Aza nango na 15 ans, aza mwana moke et puis azovanda epai ya bato. Malembe malembe aye kobota. Ntango aye kobota, aye kokóma na 16 ans, mobali na ye aye kozwa mosala. Nzambe asali, mobali aye kozwa mosala. Ntango mobali aye kozwa mosala, akomi koépargner, kobomba mwa ndambu ndambu, aye kosangisa mbongo na camarade na ye, baye kosomba moto. Moto ya liboso asombaki na camarade na ye. Moto ya liboso eboti deuxième moto, deuxième moto eboti troisième moto. Mwa mbongo ekomi kokota, mwa mbongo ekomi kokota. Ndeko oyo azobeta lisolo avandisi mobali na bi: "Ah papa, okomi déjà na bamoto misato, mibale na ndambo, mpo moko wana ezalaka ya camarade na yo. Okoki kobimisa biso, nga na mwana te, na vie ya olala kaka na salon. Bimisa biso na vie." Mobali abi: "Mpona nini ozalaka boye? Ozalaka pressé, motema moto moto. Zela, tokolongwa." Balongwaka te, bavandaka wana, batingama wana. Mokolo mosusu ndeko mwasi ayoki ke mobali na ye ake kolinga voisine na bango. Aye ayebisi mama bokilo. Ne mama bokilo abi: "Alongwa, yo eza mwasi azuwa boye ndenge nini? Mwasi ya ndako akipaka makambo libanda te. Ake kolinga na ndenge nini? Ake kolinga te, ake kolinga te." Azwi monoko, akangi mama bokilo. Ti ye aza na 16 ans, akomaki na 16 ans, akoloba nini? Aye kovandisa mobali na bi: "Ah, yo komi kobima na fille wana ya ngambo." "Nabima na ye te, nabima na ye te." Monoko makasi. Quelque temps après, bitumba, koswana ebandi na epa bavoisine. Mobali ya fille oyo azopesa, ndeko mwasi azopesa lisolo na ye, asente voisine. Alors bafamille ya voisine babi, ndenge asente mwana bango, akosala ndenge asalaki na ndeko mwasi te, akobala mwana bango. Baobliger ye. Ndeko mobali ake, akanisi mbongo, asali présentation, tandis que mwana mwasi avandi na ye, aboti na ye mwana, avandi epai na bango, asalela ye ata likasu te. Ntango asaleli ye présentation, alongoli ye epa na bango, ake kotonga ndako na famille ya papa na ye, atie mwana mwasi wana, akomi kovanda na mwana mwasi wana. Ndeko mwasi na bomwana 16 ans abi akotika mobali na ye te, ye kaka na